Venant malheureux, rendre tout mauvais service. Ceux qui vont font la banzela, tout à fait normal. Mais on a beaucoup de sabilo rabatu, boté désordre dans la zone. Ville Kinshasa, batu belé ba komi malheureux. Natanga kimbuta malgré tout azaki na mapena ye. Mais makamoko buka na zone ko benga bat na zone to mona ngote. Soka liniki ni propre. Abanda na entrée hôtel de ville wana. Liboso hôtel de ville très sale. Ya ko kotaka na marché ko buka. Et si kaba mama otangisa biso bafuta biso ba minerva kaka wana. To lembi baza na idée ya mabe. Baye ko bomande peuple congolais. Tangu mususu mokonzi ya mboka azokanisa ke bazosala malamu, baosala malamu te baosala mabe. Soko komi na biro baswani sio batigangi bazali wana. Papa babuki nga mesa na zate. Nazala ndako bae 3h buka mesa biloko nyonso te kei. Esika biloko ezo ebala te. Bayibi bapie nyonso natikali ka boye. Ne babuki na ko pie na biloko bungi. Siko to sala ni. To vivre ka aw. Misala mso ezate. Ba société sikezate. Bo batu ba ndo sala wa. Ba o ba sala ka banda kala, ba ngwa bazaka na misala ti lelo. So ke na bralmo kuta batakala bazali. Na régie des eaux batakala bazali. Snell batakala bazali. Régie des eaux batakala bazali. On a dit batakala bazali bo. Entreprise ni basali obiso batasika to ya okota. Pourquoi pena biso na kati ya Zandoyo kimia pena ezate. Parce que yaya tokomi on dirait que toza libanda ya Congo. Mais ok, toza na kati ya pays na biso moko. Ndeni bangi ba boma biso ya kotala boyeko, basa na souci na biso pe quand même. Kini be pata ngoka awa bo ba poubelle, ba mayo tondi côté hôtel de ville. En plus baza so bango longola batu, bo créer wenze mususu, bo déplacer batu bo longwa awa, bo koma awa. Bino bo créer pas ité, bo zo benga na biso ko to ke vanda banda ko to kufa. Toi quand même ba Congolais bo nyoko la biso te lokwa to na Angola, to na Brazzaville te to za kati ya Congo, biso pe to abana mboka. Poni bo nyoko la biso bo ezala kate. Nyoko ma passe leki. Pasi pende leki to komi na suka. To komi na kwa étranger na mboka wa biso moko bola na butu ba yibi bino biloko ba buki bisika na bino ba zuba marchandise na bino na kata mboka na bino. To c'est clair que non to voter. Moi na mboka e to beti maboko. Dans le moment où papa nga non souffrance au côté libiso à papa yangote. Nyonso na bolinga ka bere ko la chef de l'état. Au chef de l'état za na bien, bo sa makambo po to yina chef de l'état to ko yine pété. Fatine béton to lingi e kaka. Bonjour papa. To joa ba vie na bino par rapport à ça les élèves liboso. Dans ndenge bokomi shiko ndenge Papa awa donc ndeza boye tozo comprendre te. Zanu ne tozaki boso na siko donc ezosimba isusu te. Tozaki na ba mesa très bien. Idée ye ba sai renseignement ADT azana ye sai renseignement alobi asa renseignement ba mesa bato pona kofungola nzela. Kofungola nzela espace etika nzela pona mituka na nyeleka. Brusquement tolali tolambuki toyokuta ngobila na bwatu na ye bava batumbi zandu Maître John, y compris si na lingwalawa, y compris si batu mususu ya zandwa, mota ba koma wazate po wamona ngane na babu. Batumbi nde ko tumbo, ole ko buka na moyi. Kanyama bana iko buka. Azo buka kia komike awa nde eza boye. Aweza boye, wana nzela longwa biloko na muta bimisi biloko na basenini. Balongwa buki. Ye eza bongo te 2h 3h. Ni policier, ni mutu ane, ni mutu moko ya nini awa, ye kaka ye moko na ba vaza zandu, na ba maître na ye maître John, to bango très bien maître John. A chargé opération zandu buka, tumba yiba piller.
bapille biloko ya bato batumbi tala nde toza boye tobetisa baétalage ya mikie ta biloko ndenge tokoma awa naza 50 pantalon maotanda eza te natikali na 4 pantalon na 4 bodi donc espace eza te espace eza te moyen lokosa eza te donc nde eza boye awa tozosouffrir tozosala boye donc souffrance eza boye makasi abuki biso tike tozofuta salibité tozofuta ibene tozofuta nyonso ezofutama mokonzi ya mboka aza place nini la police ya zando ezosimba te la police ya zando ezokipe yango te po opération baza na arrêté nango te donc ye gouverneur de ville ye aye que donc ye nde eza boye likolo na ministre intérieur auti kuna apesa arrêté te ya kopanza bato ye ayeka na volonté na apanzi ayibi appuye bakiti plastique oyo toluwaka oyo ya bato akuta yango olie balongwa yango kolongwa baza yango azotamwa 25 litres s'il vous plaît soki abandi opération 22h 5h akati nga moko ya mona ye na 5h na jip wana polisi mutuka na moko na pick-up ya pembe ezotambwa 25 litres essence azotambwa yango mama moko awa akufi bacontener oyo biso tobandaki osomba mwashi bakioske ekei ya bracongo ya balima nyonso to ekei donc ye gouverneur de la ville kini bopeto soki tomati likolo ya liboso akota commerce okuta mama na fula osakana te kini bopeto yango wana kati ya grand marché oyo eza grand marché oyo eza zando ya monene ndenge azoyoka Kinshasa ezonga kala wana société eza te na Kinshasa osisi classe mba moko oye na zando osisi nchiki mama amemio na zandu bato Kinshasa akala na Kinshasa soki ya différent bato bakomi ebele zandu asali ata place moko te ke bato bodimine bato baa na nzela tolongwa boya okota place ya boye ata place moko eza te mama okolobaka kobukaka bato ka bliskema koyiba biloko ya bato na kolika kosala bato boye jusqu'à mama bato akufi bayibi baeclair plasma banini bakioske eza teke batumbi babaluke babalusa te batumbi yango bayibi zubi oyo bakati batia yango na pusu bakende yango kalifunga baketeka mais opération bouke eza bongo te opération bouke eza bongo te fungola nzela eza bongo te so ye eyaki kaka fungola nzela afungoli nzela adete azando donc ezosimba te biso na ye ekosimba adete oyo baluka ye solution na zando ye azofingaka biso aye kofinga bautoka nga nde na boye na commerçant na syndicaliste touti na kalifungola balalisi biso na kalifungola 2 jours ye likolo mbilo likolo makambo adete oyo eza nango eza likambo yo ye bokonzi eza mpona peuple eza mpona bongo te ezalaka te. Merci chef. Malheureux barendre bato mauvais service ceux qui balobaki ke bafongola banzela tout à fait normal mais oya kobuka kobebisa biloko ya bato botie désordre na zando ville ya Kinshasa bato ebele bakomi malheureux bato ebele baperdre biloko ebele ebungi bato babungisi bacongélateur bafrigo biloko ebele bamarchandise moke bapille bato baye na bafaser bacommerçant tozongi malheureux tala nande tokomo vivre tofutela bandako na bambongo ya zandu toza kobokola bana na bambongo ya zandu tozotangisa bana na bambongo ya zandu bon tala nde tokomi malheureux eza malamu te kofongola nzela tout à fait normal mais bamesa ya bato ene etikala normal mpo tozala l'aise ndenge babuki na kopie na biloko ebungi siko tokosala nini tovivreka awa misala mosusu eza te basociété sika eza te bo bato balingi osala wapi baoyo basalaka banda kala bango baza kala na misala ti lelo soki na bralema okuta batakala bazali na régie des eaux batakala bazali snel batakala bazali régie des eaux batakala bazali onatra batakala bazali bo entreprise ni basali oyo biso batasika toya kokota eza te biso tolingi ke batika biso à l'aise todebriaka toluka moya kolesa bafamille na bato mosusu baza na nsima na biso na ndenge naloba nde yango wana merci.
ata kuti natangaki mbuta mpe ezalaka boye te natangaki mbuta malgré tout azalaki na mabe na ye me makambo kobuka na nzandu kobengana bato na nzandu tomona yango te soki alingi kini propre abanda ngo na entré hôtel de ville wana liboso hôtel de ville ezali très sale yako okotaka na marché kobuka esika bamama baotangisa biso bafuta biso baminervali kaka wana abanda nani kuna sikoyo tokosala ndenge nini tokosala ndenge nini na minute oyo eza c'est normal nzela ifo fungwama normal me bamesa na mesa ifozala na limite nango c'est normal ifo fungola nzela papa esengo eza te tozaka na kati ya pasi ndenge tozali awa po biso kala tozalaki koteka awa na kati ya awa esika balongoli biso na kati ya ndako oyo babimisi biso libanda bisika toye awa baye kobuka biso lisusu ndenge tozali awa tozoteka te moye ya koteka eza te tala mai salite tala esika batonga magazin kuna na terase penda oyo ya zandu oyo esika mobutu atongaki esika mobutu atongaki nde bango baye kosala atongaka ndako likolo ya terase ntango mobutu asalaka zandu batongaka zandu oyo na banorme oyo international ndenge basalaka yango boye soki mai elongwe awa ekei direct tina freve ye asani batongi ndako likolo ya baterase awa yango ozomona awa biso tozoteka te tokomi libanda tozotelengana kaka tozoteka te toza na esengo te tokomi na pasi papa yango tozosenga epa papa Félix na gouverneur na ye bakanisela biso tosuki toza lisusu ndenge na ye awa ata 50 francs na naza nango te tokoteka ndenge nini tala yo moko filme kuna tala salite ozomona tolembi baza na ide ya mabe baye koboma nde peuple congolais ntango mosusu mokonzi ya mboka azokanisaka bazosala malamu baosala malamu te baosala mabe soko okomi na biro baswanisi yo batigangi bazali wana mokonzi ya mboka batika kobuka biso daera awa biso toza bamama toza na moya ya bamama tala bamama ndenge bazotelengana le 8 mars mwana biso ya bamama yango biso bamama biso nde tozosimba mabota tozosimba bandako tozobokola bana solution eza te balobi abuka ba magasin bongo biso tolongwa na babala tokota na kati tozonga na ba place na biso tozala nango kala po ba na kati wana esika batonga magasin ezalaki ba mesa na biso bazwi biso balongoli biso po bapesa asani asigné contrat ya 25 ans na gouvernement ateka soki contrat na ye esili ebongo akende so ebite contrat yango ya ye esili to esili te gentini alobi azobuka bamagasin soki abuki bamagasin biso tozonga na kati ti sikoyo toyebi pe position te tomona ye baye batie bakroa ke bazobuka sikoyo balobi lisusu bakobuka te tozozela tozoyeba pe position te ti sikoyo tozozela kaka soki tolongwa soki mpe toteka tozoyeba te mais en entendant tovandi nanu kaka na bamesa na biso tokoteka ndenge nini sango eke na basite zandu babuki moya bakilia bakota eza te tozoteka te tozoyaka mpona kobatela baplace soki bakobuka magasin torekipere baplace soki babuka te tovanda kabo mais koteka nde tozalaka toteka asu te mbongo ezomonana te bakilia baza te papa babuki nga mesa naza te naza na ndako baye 3 ebuka mesa biloko nyonso te ekei esika biloko ezoyebana te bayibi bapie nyonso natikali ka boye ndenge tozalaki na sikoyo mbongo nde eza na mboka te mbongo ezomonana nango te mbongo eza te bafongoli na bango nzela ndenge babuki kobuka eza mabe te lobela mutu ke lobi tokoya kobuka longola biloko na yo bomba obuka bato baza te obuki biloko bato baperde bamarchandise na bango nde kobuka ya malamu mbongo eza te tootekala biso te tovandi ka boye tozoteka te mbongo ngo ezomonana te ka bazobuka biso tokosupi na bana na mboka oyo tosala nini tozonga mboka oyo tokende
tokende esika nini na mboka oyo tozosufrir pasi eleki bana baotanga te bandako ya bato classe mai courant na Kisasa nyonso eza mbongo tozosufrir toza baétranger te bakolo mboka tozonyokwama na mboko pasi eleki tokomi lokola baétranger tozonyokwama pasi eleki pasi pende eleki tokomi na suka tokomi lokola baétranger na mboko ya biso moko bolala na butu bayibi bino biloko babuki bisika na bino bazwi bamarchandise na bino na kati ya mboka na bino pourquoi pena biso na kati ya zando oyo kimia pena eza te parce que yaya tokomi on dirait que toza libanda ya Congo mais ok toza na kati ya pays na biso moko puisque oyo bango basali eza ke kobuka te mais eza nde pillage parce que ya biloko ya bato oyo ebungi oyo bapille awa à 100%. Et plus, ebele awa bakufi likolo ya d'émotion. Biloko na bango se seni ekei. Ce qu'on est na un moment où et pourtant baganga kene ko babuka bâtiment oyo ya asani parce que biso to sani to kende kuna mais ti siko biso awa mo ko tata koteka ezate. Papa siko to kende wapi? To lobanini. To c'est clair que non to voter. Moi na mboka e to beti maboko. Dans le moment où papa nga non souffrance oyo ekoteli biso a papa yango te. En tout cas penado na kosenga kamwa changement eya parce que boye esimba te. Ka lolenge babukeli biso ba mesa yango te papa. Babuka ka biloko batu bongo te wana eza destruction méchante. Oyebi ke ba table o to somba ngombongo ebele. Ba $1000, ba $2000 neti biso tozaki na ba place na biso bisika batongi ba magasin ozomona na sima toyaki na kati ya marché kaka bango moko baye bapesi contrat na étranger libanais asani babimisi biso baye kotia biso na kati ya dimare mpe bameso tosomaka na bambongo ebele papa tobokola bana na biso na bamesa oyo tovivaka na bamesa oyo tomona baye kobuka biso na butu mpe opération ezosalama butu mpo ani boko bazali okongolo bakonza mboka bako bazali okongolo opération basalaka na moi moto nyonso agarde marchandise na butu tanto ya na tongo babuki bamarchandise na biso bazopie wana eza kobakisa pasi likola pasi kini bopeto yango bazosala kini bopeto ka awa na zando na basite tozomona bapoubele partout kota sayo wana moyen kolekisa te poubele etondi mpo ani konyokola bamama boye mboka eza na pasi baentreprise nano ekomi te bamama nyonso bomona na zando baza baillettré te papa bato nyonso bomona na zando totanga misala eza te chef de l'état alobi bamisala ekoya bazela misala ye bo baye kobengana bato so misala ye bomona bato na zando na banzela boye te papa oyo basala na vraiment ezalaka te batia biso kimia so toteki te tokovivre te ndenge balingi baboma biso ya kotala boyeko bazala na susi na biso mpe quand même kini boye mpe tango ka awa bo bapoubele bamai oyo etondi kota hôtel de ville en plus bazala so bongi bolongola bato bocreye wenze mosusu bodeplace bato mpe bolongo awa bokoma awa bino bocreye epai te bozobengana biso soki toka evanda bandako tokufa toi quand même bakongole bonyokola biso te lokwa toa na Angola toa na Brazzaville te tozala kati ya Congo biso mpe toa bana mboka poni bonyokola biso bozalaka te tolinga bino ndeni so bosala boye tolinga bino te so bosala en tout cas tozala contre tolinga na biso bino te nyonso na bolingaka bere kwela chef de l'état o chef de l'état aza na ye bien bosala makambo po toyina chef de l'état tokoyine pe te fatinde beton tolingi ye kaka tozovivre difficilement neti ngai naza président ya délégation syndicale na niveau ya marché ISVC Union syndicale des vendeurs du Congo toyebi vraiment situation ya commerçant bien actuellement commerçants vivre difficilement parce que bato bazokota vraiment bien te et puis toza leste banda babuka tracasserie ya ba policiers malgré botandi so monde ba policier baye fo banda kokima voilà pourquoi to sala qui démarche auprès ya ministre et intérieur pour na komeka ko résoudre situation yango et na mincho tozo sola tozo tambola na délégation ya oya ministre et intérieur pour na ko sala constat ya ba dégâts so esalamaki et kotala si possible ya kozongisa bateki na bisika na bango mais à une condition ya kotika banzela petika la polele parce que bandeko bateki pe ba envahissaki nzela mwa mingi
ndeli nango zalaki nango mabete mais personnellement bandeko muso bakoma kosala musala na kati ozomona lokola ba règlement de compte pe ezali ekomi pillage. Cela veut dire l'idée il y a pas eu le mesure d'encadrement, mesure ya ko batela mokano to mobeko ya gouverneur ezalaki te. Pourquoi? Parce que te muto ya zako ya na buto bazobenga ye maître John ye moko so kotali loboko awa plus accompagné na bakulu na bapomba nyonso ya zala kozala na bango ole ya kosala musala ndenge sengelaki bango bami muto aza chargé ya kosala liste ya basinistre nyonso ezali ngamu naza kosala mais ndeko so na lakiso liste na koyoka mutema pasi mokonza mboka oyo tozali na bango awa okomona mususu fond na ye mobimba ya $50,000 $25,000 $15,000 ezokende kaka boye kabelo ya 150 ekomi na maboko ya $150 ekomi na maboko ya shege akomi koteka yango na 5,000 francs 20,000 francs tout simplement po azwi occasion ya mutu moko alobi aza pembeni ya gouverneur abengi ye aya kobuka ye aprofite koyiba. Donc ezali pena pasi gouverneur oyo azali censé koprotéger biso aprotéger biso te mais aexposer nde biso lisusu na pauvreté pe na chômage. Donc et puis kolela wana mingi tokokomisa yango nde pa ya mokonza mboka parce que tomonaka yende mutu oyo alansaka opération Kini Bopeto ye moko mokonza mboka mutalasaka Kini Bopeto mais lelo Kini Bopeto mokonza alasaki biso nyonso tosepeli ke ye na Bopeto nzoka Bopeto yango nde pa komisa biso lisusu babola Bopeto yango evandisa biso lisusu na bandako ezangisa biso misala. Alors mokonzi lokola ye moko akoki kosepela na situation wana te ye mokonza mboka c'est que a recadrer oyo azali lokola elima na ye gouverneur ya mokonza mboka na kotalisama oyo ye mokonzi ya engumba Kinshasa azali kosala. Bon, franchement parlant, tout ça va y mettre. Ça fait déjà 18 ans que je suis ici dans le marché central. D'abord, on a sur deux aspects. Premièrement, ils ont dengue au Tuninga Mutuna, dengue ils ont de commis. Bon, apparemment, dengue to vivaka, to sentir moi aération. On a peine franchement to Lubayango, to ça batou, faut le baka vérité. Moussala basali oyo, aménagement basali oyo, to moni moi aération et koti. Moi lumière parce que ba mesa nenge komaki lokola bandako banganga lokola bikuku lokola mutokomona mesa comme lokola building na ye azo sala ba kaka sala ba pipi wana azo donc etireka ba balala wana c'est pendant la journée okomona mesa et comme batla ba capo même pour mon voisin na yo ezate ils pesa obscurité na zandu mais wana c'est pendant la journée et pendant la nuit qu'est-ce qu'on a constaté? Pendant la nuit, ça facilitait la débauche. Incontrôlé, n'importe quoi dans Zandu. Nous trouvons même des capotes, excusez-moi le terme, les capotes sous les tables. Mais actuellement, saliboye. Moyen moutoua asala ta pipine na mes salité to senti pe moi mon PPM moi vent moi lumière et côté ça dit bien moi espace au tout ça batou moi espace au peso permettre ba mituka ile kaka moi ba chariot pe le kaka batou ba sikila kapé librement. Et puis troisième point nanga papa monsieur le journaliste c'est aussi par rapport à miyibi parce que il y avait trop de miyibi. Il y a des miyibi en costume, en cravate, en chemise, en singlet. Donc ça y a des nyonso. Mais ndenge batu ba pousse ne posa ni boye moi c'est tikali ba miyibi ba comme na passe pour ba yiba parce que ba nako profiter na ba coincement wana. Quand les gens sont coincés, alors ba moi profiter ko yiba batu. En tout cas musala ba sali yo et comme si ça nous bien, tout le monde dit que na lumière, on sa image, ça que na polele, au monde pena que non to ça pena mon pépé nzambe mo kitana batu. On sent bien. Mais ce que nous déplorons c'est un côté positif. Mais côté négatif, il y a un déplorer na gouverneur Nabiso, qu'on doit beaucoup de respect, mais quand même, tout un état de droit. Quand ça ne marche pas, on doit dire il n'a pas ça. Moussala Ngozaki idée bien, mais qui ne peut pas au niveau Salami Nazandu, Oyakoya na Boutou, un état de droit, un pays où il y a un état de droit. Yo Mokonzi Oya na Boutou, accompagné la police. Accompagné ben civique ba kuluna ba nangwaka ba fazer ba maître pona ba buka ba mesa brutalement wana za agression barbare papa tout ça na minute oyo na mboka oyo fati makamwe ko salamate. Nous déplorons ça. Idée zaki d'ailleurs Kini Bopeto elingo lo bateke batu ba yana zandu ba buka ba mesa d'une façon brutale na butu et puis c'est sirika bongote
ils ont volé tous les biens des commerçants oyo somona oyo. Ba marchandises na ba parce qu'il y a beaucoup de gens biloko là parce que on n'a pas assez de dépôts ya ko bomba biloko nyonso. Bato msuba bomba biloko na ba dépôt ka libanda na ba mesa. Alors bato bana ko ya wana compagnie soit disant que gouverneur ndatini bango ou soit ADT na biso ya Zandu abengi ba kuluna ba brigands, ils sont venus déboulonner tout. Ba déboulonner ba mesa ba tout, voir même les marchandises. Et puis je vous apprends, il y a des gens, on a eu même de perte de vies humaines. Maman mso bazana attention, maman bala kufa, azako lukambongo yemoko na azoboko na bana na pasi, azako koteka. Alors natonga yakuta, bobuki mesa na ye, na biloko na depo ba yibi. Papa. Biso, on va pas se laisser faire. D'ailleurs, on a fait une commission, biso ba syndicaliste à marché. On est allé voir le gouverneur pour nous dire qu'il a une motion on a contre et ça les liwana ya salilaki. L'idée était bonne mais et ça les liya ça les liwana ya koyana butu pendant la nuit ko buka ba mesa batu ba yiba biloko ya batu mutuna. Mais si vous allez le musale à l'état, pourquoi pas faire ça le matin? On a moins pendant la journée. Pour les mboka na biso, l'état zaka suprême na kamnyonso. Yo ka so la police ba na moya babiki non, bo pousse na bolunga bo so la bo. Na ko résister. Mon douté. Mais ce que cela m'a d'une façon ya mabe, d'une façon ya butu, yo ya na butu avec les inciviques. Ba yibi ba buki tout ce que les gens font bato ba tekaka, ba yiba marchandises, ba so ra mort na ba bomba na ba colis, ba yibi ba tu ebelé. Et puis na minute so monsieur les journalistes, na za ko loba na opinion ba yeba yango, ba tu ebelé ba zongi ndaku. Azaki na mafone ya mukie babuki bon bayibi yango siko akoteka ndeni bafana ndako toza na état de droit même bino ba konzi faut boyeba iloko wana biso ba population toza bazo wana bino terre et puis j'ai pris na ligne limbisanga je voulais rappeler iloko moko boye boyeba que peuple congolais abandi ko souffrir banda tangwa kala même série ya ba belge le néocolonialisme peuple a souffra kaka to comme na colonie belge peuple a souffri kaka 32 ans Mobutu. Donc jusque là peuple na biso a souffra kaka souffra. Alors botika ko baxela peuple ba AVC makambe belé ba mort subite ba mama ba kufa na ba tension ba ça ba crise cardiaque nous déplorons ça. Idée ça qui bien mais façon ba saleli yango to déplorons qui bien té. Alors to ebi ke Zandu oyo ezana mikanda na yango. Ba limite à Zandu ezana mi tout ezana mikanda. So ba limba buku ou ba lingwa fungura nzela. Bala ndenge possible ça maka bobengi ba syndicat bobengi ba tu ya marché boko ndeni on peut pas se passer population doit voter bino bango yoti boko yana 2023 suke ba mama oyo va voter bino lisusu ba mama Zando bino bobuki ba mesa na bango o bo yibi biloko na bango. Nous déplorons ça. En tout cas nous lançons un défi na gouvernement na biso ba salo ki wana idée za ki bonne parce que kini bopeto n'est pas dit que yaka ko buka eloko moto to yaka na butu na ben civique lokona bopeto mais bopeto ngo to boité. Mais bon, peut-être sauter bien pas pour ça. Et ça me penda bien té. Bah pour ça que mais salité ça kaka. OK, bateau yo, ba soma ba patente na bango ba commerçant, ba soma ba ticket na bango, ba futa ka célébrité na bango chaque jour. Dans un état de droit congolais ali nyamaté. O ka ko lelo o bangani o saliboyo o buki o tieniboy non. En tout cas, na pesi mbela na surtout na président de la République na biso, président élu, président Fachi atala makambo oyo. Pour la population na yé, population a voté kaye bango, population a lingué bango yo. Alors la population a été maltraitée par bateau balingi koya ko kota nyamu biso to côté les mélailles. Merci beaucoup. Bon, ndé tozala liboso na ndé to komi siko eza nango bien, to komi na biso bien parce que nzele fungwami, ba client ba ko momo na biso. Donc tozala na biso bien, mabe mo siko to mona, mabe siko biso to mona, pasio to mona. Tala moni likolo ndeza. Liboso tozaki na babashi na biso, batol na biso, mais c'est zaki normal, mutam tozali na mesa na bikeso na ye, place na nga yango. Mais lelo to komi, ba mesa komi kotisa bimisa to komi coincé. Mais ko funga manzela ndenge funga nango eza bien. Comprendre? Nzela funga eza bien parce que mutu nyonso azomona nzela, azomona ke lambo e bateka awe loko bateka yango awa bien. Pas sur biso to mona sikoyo. Donc, tu perds de bleu et belé, tu perds de la place na biso, tu perds de maman et belé, tu perds de mbongo, qui m'est zaté par rapport à l'année etikali. Bato les zaté, moi tout quand la bâche na likolo ezala asouté. Tout monter quand ba parasoleil, ba comment menacer biso, au moins ka botandi dès que botanda na tongo ba soda ba bandi opanza bino. Bokina ndako bombisi be étalage na tongo tongo ba tumbi yango.
batumba biso étalage bobomba likolo boye na tongo bokuti batumbi yango lelo salisi étalage lobo salisi lobo étalage to ndako salisa tamu na kala ba 2000 francs étalage ko ba 10000 francs ba 12000 francs to dépassant ba mbongo to dépenser kala bo dépenser lebo ka ba place au mona autofutela ngo tikia l'état parce que l'état ngo apanza ki biso elio inzanga atila biso ba mesa normal atina tol ou bien ti abike ba maman to seli bino mesa to tina ba base ou soit tant avant abuka biso pourquoi pas yebisa ki biso te ke ba mama e to luke bino place mona kati boyana no bovanda non boteka nanu bongo to obuka na place na biso après place na bino après to koyeba ndeni ni to kosala bayaka brisque en plus babuka à peine à moité kobuka na bango ezaka à 2h 3h jusqu'à 4h du matin ba 6 baki bilo ba to ebungi ebele ba mama ebele babumba bambongo na bango na kati ya ba koli na bango bambongo ebungi ba biloka ba bale bungi muto otandaka boy ba boko to libilo ba kenango est-ce que vraiment mbongo on to vivre kabo to vivre na pas si souffrance donc to kompena dans apoteka bien faut analyser aux ana chapeau parce que soit exaté poussière ba malade ba rime belé tape na ba condition to tekela ba typhoïde tant poussière et quand on a zolo ezoke kunezo eloko eke créer na nzoto lobi na tongo ba malade ba mamebe na zandwa kande ba balesa bana bango ebele ba ba tension ba stomach comme ça ba ana ba veiller bo se ruta wapi e ruta ka awani ba so peka se ada batamola na ba aba ve na bango na suka ngo ekoma na se o mama kingani abeteka libakubwe ko mabe biso za posa ndia alukepsone solution donc obuka na elobeli se loko parce que c'est option de passe to sala une semaine na zando toteka ate likoloka ya makambo ba neto yaka na zando bwe to lesa ba famille na biso to lesa bana biso to futela bana so en fait to futela banda ko kala bambongo wa zando mutu tom sa ya na fonka tom ya moi mi balé ba papa misala malongeza la rasute misala ba pepe komaka ba maman ne bobima bo sauter papa na mbetu obimi yo eko luka sko boye vraiment ba condition ko aya boluki absolument solution boye bisana soki nanya ngwana aluki absolument solution c'est bukani nyonso to komi ko moi nyonso tande to yindi mbula so ebandi biloko ezobeba biso ezopola biso tozali na système ya babashi bien si bafungoli nzela batika biso bamesa nde totiaki banzete na biso te tozotia babashi bakamati so babashi babuki bayibi biloko etangamaki bayiba te bato baperde babiloko ebele mpo na nini mokili yango toyaki kapo tonyokama kaka bamisu babongaka kaka biso tosufraka kaka leta yango aza mpo na bango moko boye baza mpo na biso nde na bamoi mbula biloko ezobeba chaque jour il y a foutu étalage ça là beaucoup tu as na ba mesa na biso to futa taxe à l'état to somba patente to somba affiche biloko nyonso o l'état tia to somba ngo suko ba pege ko benga na batu ko ba ata banyama banyama ngo futu bazaka ku ba encadrer bango batie bango place moko biso suko bazo souffrir biso boko na ni to boko la bana mibali basala te misala malongo ezalaka te to yaka koteka poto boko la bana tout tant que ça bango ba classe bango suko ba yiba bazo nyoko la biso po na ni bazana mawana biso te toza ba mama tozo souffrir tozo tangisa bana po na ni bazo nyoko ba compagnie za na ngote so to teki te to ko vivre te na mboka oyo faut ko luka na mutoki na po teka to ya ko teka poto luka mbongo po so ba yebaki zanzela ba kotekela biso ba fiche te ba kotekela biso ba patente te ba teka biloko apo to ko futa pe ticket po eza balabala ba bongisi ba songisi biso sima batika to za kimiati boko ya boko kuta betalage nyonso batumbi chaque jour yo salisa ka étalage ata yo moko susi na ngeza boye ye mokonzi tonga tiaki kobuka biso na zando po anya bongisi biso esika moko te quelque part to kende nanu boki na place pour la tanda po teka mais ya bengani biso ka boye olali bolamuki babuki olali bolamuki babuki tozo yeba tezani magasin na biso place na biso yango esika batia sani o moni asana tongi bandako na yewana place tozalaki mais tango ya alongoli biso atie biso aloba pour la tanda mais ti le to mona solution yango te ti ba ko buka biso to bika na ba mesa so mesa to zora mo mukito sato salela ke to vivre na famille na bana na mabota to za mama veuve bazar ba ku faire mibali to ba jeune fille bazar ba mama te masimba ba famille na bango sko lelo ya tie biso wapi soki mbule beti façon tozali bomona biloko nde ezali na mabele so mbule beti biloko bebi tokena biloko wapi na futa yo ebela biloko tozala boy tola tola muki to chebe talage be batumbi to eli sus batumbi to betaka betalage o passe ndenge nini o mboka lolenge nini tokende wapi na prombo pesa biso to biloko biso za marchandise na biso eza to sombi ya mbongo ebele to chango wapi to chako place ni to kena ngo wapi
fala bongisa biso déplacement quelque part tokei nanu pour latanda nsima so otia biso place alingaka etia biso atie biso biso mpe tokokei te tovandaka awa esika ya biso yango tofanda awa ye nda kolemba biso biso tokolemba ye te bamama ye botama bamama te sisa bamama te abima boye bamisusu mibafaya mokonzi azwi mosusu mama nde asalaki ke atekaki mwa 100 francs biso tovote bango bambongo na biso etangisi classe epesi mayele oyo aza nango sikoyo kotia biso wapi so baleki oyo baza na nsima bana oyo biso tobota tobika bamesa bakoma bafaser miyibi nde tinga oyo nabokola mwana nga nasala na mosala oyo naofuta ndako nanga mosala na mosala nakoma mbeyambeya esimba te papa lukela biso solution mama lukela biso solution maa denise biso bano toleli bolukela biso solution place tokende eza te tokende wapi même ye gentine ozobuka biso toboyi te aosala mabe te aosala malamu mais so malamu yango fa lukela biso place na oke pour latanda toboyi te toza bato biloko bato ebebi mama moko tokufaki awa na biloko na ye bayibaka bile bapanzi koyiba bakomi bapiège komi ya ndenge mabe avant misi bafaser bakomi bambongo biso okoma na pasi boye tala biloko nde efandi na mabele boye boye na biloko na baso mbula ebeti na mito osuka nango wapi merci na suki wana moko oyo ezalaki ya mibale basangisi ya mibale bayibi bake nango oyo mpe etikalaki batumbi oyo lokola baye koretrouve etikali lokolo moko nde bakamati babwaki moko nde naze kokende kolokota na lokoti mosusu na lowa na lokoti mosusu na chwapa mosusu nake kolokota na barumbu bongo makambo ya boye ye gentini ayaki mpo na biso peuple pouvoir ezalaka na peuple po bango bazala na esika bango bazali wana ezali biso bapeuple nde toza kovote bango bongo lelo oyo ye atiki biso boye tokobanda wapi tokosuka wapi eske kotumba biloko ya bamama kodétruire kobebisa oyo eza pillage oyo basali biso lelo biso oyo tokomi na mabele papa na mabele na biloko wakadingo nyonso ezalaka ebale tokokende wapi tokosuka wapi bino bakonzi botalela biso likambo oyo mpo na ngai gouverneur aza komérite poste wana te papa ngai kuti mwayi naloba ta nabenga gouverneur ke papa gouverneur eza te po papa bana asalaka oyo asali te tala kolimi balo moko mosusu eza te nasombi biloko le 17 le 22 batumbi biloko nyonso tu toza na bana na université toza na bana na humanité toza na bana na école primaire kolia ya bana na kolata ekouta epai wapi ntango ye azosala boye azomérite mpenza kozala parent te po parent azali oyo ayebi kotala ke bana na ngai bazolala wapi bana na ngai bazolia ndenge nini bazovivre ndenge nini aya akuti biso na eta oyo tozalaki abuki bamesa nyonso atumbi kotumba awa ezalaki lokwa fulu ya makala bapusiere ya makala etondi kotonda bamabaya nyonso to atumbi lelo totikali na condition toza nango bazole batosomba patente tozofuta tike ya zango bazole batosomba fiche d'occupation de table tokosoma ndenge nini na bambongo nini parce que biloko nyonso to etumbami biloko nyonso to eyibami bato yangwaka bakwati epai boye babemi biloko komema nde komema bafacture ezali biloko nyonso wana tu todefaka bambongo na babanke mpona kotia biloko na mesa ke toteka tozwa ndenge nini ya kosungama na bana biloko eza te tokofuta banyongo wana ndenge nini tokofuta banyongo wana azomérite mpenza te kozala gouverneur na koleke na ye administrateur atie awa bazomérite na bango te bazomérite te mpenza oyo eza mpenza babomi biso ya kotelema mobali oyo toza na ye oyo alesaka bana na biso kolekisa bango kosala akwaki ce soit eza bameso lelo meso batumbi marchandise tokende oyiba tala nanu age na nga oyo nakokende kobandela wapi nakobandela wapi po ete nakomisa charge naza nango ntina so afuta biloko na biso aya kozongisa biloko na biso ndenge ezalaki azomérite kozala papa te ya fuka oyo nali koloba papa fati atele na likambo oyo bien po papa alobaka ke peuple d'abord eske teza peuple d'abord te
peuple d'abord na souffrance mutu na ye wana balobi John soki John alobi akorendre biso pauvre pendant 5 ans ya gouvernement ya Fachi bayeko kuta biso na mbongo okomisa biso bapauvre na sensi 2h du matin biro nini ezalaka polele ya l'état mpona kosala mosala oyo azosala asali mpenza ya mabe makasi azomerite kobengama ata parent te po parent azali oyo conscience esalaka osali mosala omoni conscience esali ke eloko nini nazokende wapi nazouta wapi papa tele biso likambo oyo